Donc à partir ya théâtre, mwa oyo nazwaka nde ekotisanga na Gambela. Mpona koteka? Mpona koteka. Koteka nini? Nateka or na argent, malgré bayibanga ba or nyonso nazalaka nango, bayibanga biloko nyonso. Donc nabandela vie ya zéro. Exemple TV kitoko. Ezalaki mpasi, mais nazalaki na choix te. Donc nabanda mpe kaka malembe malembe. Lisusu nayebi ke Nzambe akosunga, po il y a encore de l'espoir pour ceux qui vivent. Voilà. Exemple TV kitoko. Prière mérite solaire. Yo. De mérite. Yaya, tunani de la pa bomi libala. De la pa bomi libala, azongi pa bango. De la pa bomi libala, azongi epa na, donc nayebi te soki azongi epa na bango, soki aza pime, ndako ya vide. Bieko sikoyo ndako wana etikaki ka vide bongo. Ngam naoke remplace. Nani te? Yo, yo kope ezala mimi. Mimi moto alingaka de la pa bima kuna, ya kota. Yo oloba, yo oloba, yo te te. Mimi, mimi moto akokota nanaka oluka pu mimi pa bango, mimi moto. Oyo alobi fa goûter. Te, yo oloba mbangu mbangu, oloba pam, olingi okota libala te. Fo mimi akota kuna, nabi mimi moto akokota kuna, yo te. Tour Serge agoûter taille S. Taille S ani? Yo taille S te, loba taille na kotanga komba taille na nga te. Nayebi so kotanga komba ai na nga te, koza bamisa kala kala wa papa mbao te. Yo okota kuna te, moto akota kuna mimi moto akota kuna. Mobali no na nini? Mobali no na nini? Oboni koyoyaka po panza bato. Oyebi yango te ke mimi atiaka Serge Miss? Oyebi yango te? Mimi moto akota kuna, yo te, yo te, nalobi déjà. Tofanaka nzoko, olingano nga te. Nalingaka yo, mais nabi yo okota kuna te, yo okota kuna te, yo okota na ndako na nga, yo okota na ndako na nga. Na kisongisongi oyo nyonso. Nalobi na yo, okota na ndako na nga. Nzambe afuti nga, do Serge ya mobali na nga. Jamais, po nde toa boye, tosokabola déjà. Mimi ata te nde totongaka, esprit na ye ezalaka epa papa Serge. Okopa ye nde moto akokota kuna. Jamais. Akokota kuna, yo okokota kuna te, yo okota epa na nga, okota kuna osani. Engo olobi nini? Ezali ya ndenge moto so traça mimi akozwa te, ngai okota epa na nga. Eyenga, soki olinga okomisa nga femme de nuit na oko obebi nga te. Yo abaguna nga te, nga kuna nga ya Serge. Bon, nga na Serge siko différence ya taille eza place nini? Te, nga na Serge différence ya taille eza place nini? Etaille kwa Serge alingi nga monene, libumu ekweya wana na ngai. Nalingi ye makasi. Nabi yo mpe okota ndako ya te, mimi mpe okota, nayebi so déjà mimi mpe okota. Misu wana kuta kosimba te, ndako adela mpe atikeli nga. Atikeli yo te, atikeli yo. Au nom de Jésus. Ekende, elongwa, longwa mpe. Kosakana te, nga koza baguna. Okote mpa na ndeni Serge ya mobali na nga, mobali na nga batikeli nga. Gabriel ake Angola, Gabriel ake. Yo ume na kisongisongi, yo ume na kisongisongi, yo tonga nai na quartier, yo tonga nai na kauka. Mais yango na panzi ya libala. Yo. Gabriel ake Angola. Mama gamu na panzi libala, yo panzi libala, yo panzi libala. Batikeli nga, na ganye mobali aza ya nga, ndako adela pelango na ekota mutiopi batie mungwa, azoningana ningana ningana ningana. Te, Serge abaguna nga, yo te, ndako wana eza ya nga. Amelaka ya mama na ye etonda papier, etonda so ya kibolabwa na fufu ya moto kolia te. Mama pekisa biso e i o a bowolola ye i o a otia so okota wana. Exemple TV kitoko. Ozongo. To eza parlant, ça tokoti, tosali ba biso banani. Grâce, oyebi ke oza mystique, ndenge président Mimi alobaka mystique. Exemple TV kitoko. C'est pas vrai. Eh, te mwano okenda basaka basurprise ya boye te. Wana Sephora na Ansi Luzolo. Exemple TV kitoko. En bon ou président Elombe. Beauté, j'espère que vous allez bien, c'est bel et bien Vanessa Herwig. Je suis coiffeuse professionnelle, je confectionne des perruques, je vends des laces frontales, des closures, des extensions 100% humain, 100% cabello. Je suis installée en Belgique, dans la province de Liège, précisément dans la ville de Spa. Si vous voulez avoir une belle tête, si vous voulez avoir un beau maquillage pour vos événements, n'hésitez pas de prendre rendez-vous ou de me contacter sur +32 465 32 36 38. Vous ne serez pas déçus. Si vous voulez avoir des conseils ou comment installer vos perruques, celles à la maison, n'hésitez pas de vous abonner sur Vanessa Herwig. Vous ne serez pas déçus. Bisous, bye bye. Naumela na se yango natuta tolo te yango nasala fiere te oh. Na loboko na ye ya nguya yango nyonso ekoki ae ae. Yango nyonso ekoki oh. Mpona nyonso oza kosalelanga eh. Esengo nanga ekomi loyembo naye kokumisa yo mama Nkolo Yesu Nkolo ya bomoi nanga nakumisi yo mama bolingo na ngai ya motema Nkolo ya bo olokotanga mosika eh, eh. Mama Nzambe ya borphelin mobali ya baveuve yaya bolingo na yo na motema na ngai ekosila jamais tant que je vivrai nakobanda koyembela yo kokumisa yo bomoi na nga mobimba e na mokili oyo Yesu na ngai namoni moto te moto te oyo akokaki kokufela ngai bonga nazwa bobo ata papa na ngai akokaki kosala ngo te mama na ngai kuta koboya na ye oui c'est vrai Yesu okufela ngai opesa nga bomoye nayebeli yo mama na yo yo Nzambe ya bomoi na nga oya miso na ngai esengo mama na yo mosantu na lola Nzambe ya bomoi na nga bomoi na nga. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre cette fois-ci Exemple TV. Songo yeba exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye barezi baza na biso na lelo ah, barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Voilà. Bienvenue à vous, très chers abonnés de l'Exemple Télévision. Je dis bonjour ou bonsoir à toutes les personnes qui nous suivent. Déjà, nous, nous sommes le soir, alors je dis bonsoir à tous les peuples congolais. Oyo biso na butu et pourquoi aussi koloba bonjour te na bandeko nyonso to baza partout dans le monde bakozwa libaku ya kolanda biso na moi. Alors, je dis bienvenue sur votre émission, sur les plateaux de l'émission Parlons-en, une émission qui est présentée par votre humble serviteur, Grâce Luzo, le garçon des gourdes jeunes, sans microbe et jamais infecté, garçon bio et bourré des talents. Alors, je dis un grand merci à tous les abonnés de l'Exemple de télévision, vous qui continuez toujours na kosala biso confiance, en tout cas, ezosala biso kitoko, je me sens très honoré tant naomonaki touti na zéro, tozokende na 20 000 abonnés. En tout cas, merci beaucoup. J'espère bien que aussi ce mois d'avril te tokokóma na 20 000 abonnés parce que tozocompter sur na bino. Je dis un grand merci à tous nos partenaires. Là, je vois Yannick Chamba Godson, hein, motema ya Clarisse Ganga, hein, te soki kumbongo ezalaka mpenza bongo. Voilà, na misanaka kobwaka Yannick Chamba Godson, mais na pensé mpe na mwasi na ye. En tout cas, mes salutations à vous. Je pense aussi à Jules Monamputu ya Iget Kamanzi. Je vois Malik Arafat, je vois Jerry Zing à la merveille, je vois Djogole Mamabidi Chikito, en tout cas, bah, moi là, bah, partenaire officiel et à Exemple la télévision. Pourquoi aussi ne pas penser à mon partenaire et les partenaires officiels de l'émission Parlons-en? Là, je vois Roger Mawana depuis la France, précisément Nakati Yaren. En tout cas, je profite aussi de cette occasion pour présenter mes condoléances, mes sincères condoléances à toutes les familles qui sont éprouvées oyo babungisi bandeko na bango suite ya coronavirus. En tout cas, je suis de cœur avec vous, la famille Exemple Télévision baza de cœur na bino. En tout cas, beaucoup de courage. Et puis, je présente aussi mes condoléances à toutes les familles artistiques, comment dirais-je, donc famille mokili mobimba oyo bayebaki bongo maman Loris la Congolaise, Malolo la Congolaise. En tout cas, bato nyonso to bayebaki, je représente mes condoléances. En tout cas, autaki kotika biso, ezosala pasi makasi. Alors, à sa famille biologique ainsi qu'à toutes les personnes oyo bayebaki, je vous présente mes condoléances. Alors, j'ai dit joyeux anniversaire. Là, je souhaite joyeux anniversaire à celui qu'on appelle Marco Ngale, les designers depuis les États-Unis, en tout cas, le 2 avril. Ezalaki bongo mbotama ya Marco Ngale, sa photo ezoleka wana, Marco Ngale, les designers. Alors, sans plus tarder, naokoti invité na nga lelo, naza face ya une actrice oyo azojouer actuellement na film moko ezoleka na RDC, comédien congolais basalaki trio ya Mimi Kabongo, trio ya Eyenga na Sephora. Alors, naza na actrice na bino makasi oyo bozosepela naye na nkombo ya Sephora. Si mon cameraman peut m'aider akotiela ngai ye. Bonjour ou bonsoir, maman Sephora. Bonsoir, grâce ya tobondeli. Oh, tobondeli. Oui. Ok, pas de problème. Seigneur, merci, le maître de temps et de toutes circonstances. Merci, Seigneur, pour bateli biso banda ntongo tokomi heure oyo. Dès le commencement, Seigneur, oyebaki mokolo ya lelo ekozala. Merci mpona rencontre na ngai na mon frère Grâce. Émission oyo, Seigneur, ezala pour ta gloire. Yo moko ozala na contrôle ya nyonso oyo nyonso ekonfese nkombo na yo te, torendre yango inopérable et inagissante. Makila na Yesu ezala na contrôle ya nyonso, na nkombo na Yesu, amen. Amen. Voilà, maman Sephora, boni? Bien, ya Grâce. Santé kitoko. Na ngolo ya Nzambe kandi ozomona Yesu na bomoi, biso mpe na bomoi. Ah, en tout cas, oza la bienvenue na émission na biso Parlons-en et sur Exemple ya Télévision. Nasepeli, nasepeli. Voilà. Un mot gentil na bato nyonso to bazolanda on Exemple Télévision pour la première fois. Ah. Action. Voilà, un mot gentil na bato nyonso bazolanda on Exemple Télévision pour la première fois. Un mot gentil eza nango, mais avant nalosala ou bien naloba un mot gentil, togarde no une minute de silence mpona bandeko na biso oyo bakufi na mikili ya poto. Donc togarde mpenza une minute de silence mpona bango. Merci, Grâce. Voilà. La mort est naturelle, c'est pour tout le monde. Mais hein, c'est vraiment choquant. Ya omona baliwa yango, bafunérailles na bango ezala ndenge ezalaka te, neti oyo batindela ye ngai ya tantine Adrienne, donc batie kaka 15 personnes au cimetière. Donc. Ezozala vraiment pasi kobungisa bandeko na biso, vie na nga Mos Mosengo, JC Katanga, bango nyonso, ba Adrien, donc bango nyonso, eza vraiment pasi. Donc paix à leurs âmes, paix à leurs âmes. Donc na bafamille na bango nyonso ensemble, donc eza vraiment pasi. Donc Nzambe vraiment aprotéger bandeko na biso oyo baza na atteint te. Nzambe aprotéger bango ndenge alobaki na Psaume 91: "Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant." Donc Nzambe mpenza aprotéger bandeko na biso. Voilà, na théâtre ozalaka mwa chaude chaude, mais awa naomona oza malili malili. On dirait théâtre ezalaka mingi rôle kaka. Bon, eza ça dépend rôle oyo bapesi yo. Donc soki bapesi nga rôle na ngai, il faut na incarne yango. Ok, voilà, mama Sephora, tokota na émission na biso. Avant tobanda, public baza na besoin bayeba qui est Sephora, nkombo na ye nani, auti na famille nini. Soki obetela biso mwa lisolo pour que tocomprendre qui est Sephora. Sephora aza mwana bato mpenza ya papa José Lumba, mpo Sephora kombo na ye Sephora Lumba, na mama Caroline Nzilime, mwana mosakata, sans oublier mokonzi ya bamama. Donc mama Caro aboti nga, mais Fanta Bolekola, mokonzi ya bamama, moto abokolanga. Donc mwana bango, nkombo na nga babotela nga eza vraiment Marlène Lumba Motole. Ale nkombo na nga baptême eza Sephora. Yango sikoyo na mema na théâtre, Sephora etombwama, mais Marlène eza mpenza nkombo na nga nabotama nango. Donc soki moto abengi nga Marlène, yaya wana mpenza moto abakakakakakach. Voilà, j'espère que bafan tout ya Sephora Lumba bodécouvrir nkombo na ye vraiment ya dedans oyo babotela ye, nkombo na ye bande kokatele fufu. Marlène. Oyo ya nzango na milaso, oyo ya lisolo mpenza otia likolo bozodessiner. Na ya lipa te. Na ya lipa te. Voilà, j'espère que na ndako basepeli. Voilà, mama Sephora, obandi théâtre wapi ti okóma lelo? Obeteli biso na lisolo moke, obandi théâtre wapi, na année nini? Oh, mwana bato asietula te, mwana sietula. Na année? Opea baœuvre asietula, donc 2000. 2000? Oui. 2000 mpenza. Donc na ba 99 wana nayaki na mwa mokie, naoke batest na 2000 mpenza nde papa azwa ye nga. Voilà, ezalaki na nde nini, idée nini ezwaki yo ke kosala théâtre? To tellement nga moko nanu nazalaki mwa moke, me nazalaki dola siatola nde olingi makasi ono nabaki fona asala théâtre epai na ye. Sikoyo na nde olinga mpe mingi ya nanga Mira Esa. Wa baya nanga mpenza na ba défunt Dadi Dikambala, mpe ya son âme, mon frère chéri, mon frère d'amour. Do baya nanga bayambanga, bato balakisanga mosala ya bango wana. Bon, eza mpasi, mais la mort est naturelle. Nandimaka te qu'un jour tokokabwana na baya Dadi, mais Nzambe ye moko ayebi. Voilà, donc ezalaki ke tellement banda otala bango na télévision, ndo se décidaki yo mpe osala théâtre. Oh, oui. Papa Lumba na ndako, ntango oyoki mwana ayaki osala théâtre na ndako, ezalelaki yo problème te? Très sérieux. Très sérieux ndeni? Ezalaki mpenza problème moko. Donc ezalaki sérieux, mais osentaki toujours na théâtre? Ezalaki vraiment baoponisisa yo classe na théâtre, oponi nini? Nafandisa ye mpenza, ngai papa nalingi nyonso mobali enga azwa diplôme kaka na ye na théâtre. Nanda okende mpenza ere wana na défunt Monibi Production, oyo akomaki directeur artistique ya Maison Mère. Wana mpenza bazalaki mpe na Siatula, na Bra Congo, si je me souviens encore. Donc soki na ye répétition, soki heure ya classe ekoki 11h30, balibere nga. De la mondele pana uniforme. Donc bandi mpena théâtre na bauniforme? Na bleu blanc mpenza. Na groupe ya Siatula, ntango okomaki, banani mpena bayambaki yo? Nayoki kolobi papa de le défunt papa Dadi Dikambala et puis na mama Mira Yesa. Part bango, kupe banani na groupe wana? Bandeko ebele. Lokwa banani? Baya na nga Mbatasiala, ba Bilali, ba ya Mugondo, na bande, donc défunt Bebeto, banzalanzala. Bamama makila mabe. Eh, na ndundu na biso. Oh. Mundele belge. Oh. Eh, ye mpe azalaka mwana si ya tulati. Ah bon? Oui. Et donc obandaki vraiment théâtre, donc obandi théâtre kala ko 2000 là donc bato mosusu bayeba yo okuta yo. Oh. Ah, donc vraiment c'est ancienne de sayo ya théâtre. Oya na banda théâtre kala. Tobandi mpenza na ba bando benga nini? Babandi video. Oh oui. Ba bande cassette wana. Babandi video. OK, ba cassette wana minene wana voilà. Après toye na ba toye na ba CD. Ba CD. Oui. Voilà. Ne tango okoti théâtre, okoti na groupe ya Siatula, osukaki kaka wana ou bien olongwaki po kende pe na ba groupe mosusu? Non. Nga so omoni nga na groupe mosusu ba invité nga. Nga mwasi ya Tula. Ok. Donc wana groupe wana otikalaki kolongwa te. Na jouaka pe na papa Meteo. Lelo groupe ekenda wapi? Groupe ekufa? Te. Groupe Sabali ekufa te. Groupe Sabali ekufa mokolo oyoka ba Sephora baza te. Oh. Eh, babilali baza te, bami Raisa baza te, ye moko Siatula aza te. Tokoloba te groupe ekokufa te mpo biso ba Sephora toza. Bo répétaka te? Na obenga yo na répétition. Ah, bo répéta wapi? Parce que po nakobenga yo, nakobenga yo, ozala nokimia, kozala pressé te. Voilà. Papa aza wati. Ah. Eh, to travailler nanu, eh? Travailler longuement. To travailler nanu après tomemela bino, bobanga ya bino te, so bale kokufa te. Voilà, Sephora abandi théâtre, abandi mpe koyeba mosala, et puis après nzonzi ngenge eye koya. Betela biso nani amemaki yo na monde na nzonzingi? Eh, biso so bale bana nzonzingi kala. Oui. Bakombi euti poto wana déjà. Okoti groupe? Oui, nakuta dia nzonzingi. Surtout la banda oteka na poto kala. Et puis soki bato bayebaka te, biso oyo tobanda les amis du théâtre. Oh. Ya Major Bisadidi. Ya Major Bisadidi, Moto apesa kombo ya les amis du théâtre, c'est Dadi Dikambala. Et papa Johnny Ntiakala. Première film est déjà Mbumekila. Il y a les amis du théâtre. Nous on était là. Moi j'étais là. Donc j'ai bino nde joué. ba base ya nzonzi. Oui. Ok. Premier film eh, obi Mbumekila. Mbumekila on tosali pas Major Bisadidi. Moi j'étais là. Après wana ba film nini? Eh ben eh yaya. So olobi na bando konte ba film na joie. Tokobanda lelo chilobi te. Chilobi na chilo ebele. Biso ozwa chance. Omoni eloko Major abanda osala biso. Soki oye ojoue talaka nazwa chance wana na joie na papa Doudou. Papa Doudou Ngafo. Papa Doudou Ngafo mm. personnel. Voilà. Bato ebele ko bakanisa nga mona papa Sonzo. Eh, mpo na joie na papa Sonzo. Na joie kaka na bafilme ya major. Nazwa grâce wana ya ojoue na mame Waso. Mame Waso. Oui, oh, totika biso. Mame Waso. Défunte Waso. Oui. Hein. Personnel. Na joie na mame Waso. Eh. Donc joie na bato wana nyonso to oyo bazalaki mpe ba grand ya théâtre na kala. Oui. Waouh. Eh. Voilà, nous sommes en train de continuer. Là, je suis en face d'une actrice, d'une ancienne ya théâtre congolais. Ancienne Makasi. Sephora Lumba. Oui. Voilà. Maman Sephora, okobetela biso lisolo. Depuis obanda théâtre wana na 2000 parce que lelo oyo toza na 2020, donc 20 ans de carrière. Oui. Wow. Na 20 ans de carrière wana lelo oyo mpe mwana bakoki kobota ye, mwana aza na 20 ans, aza na université, asisi mpe classe. Yebisa biso expérience nini oyo ozwi na monde ya théâtre. Ah. En fait, en parlant d'expérience, tokotala mpe ba bénéfice. Un nanu. Nautaka nano na éducation na ngai na ndako. Voilà. Na théâtre mpe na babakisa. Babakisela nga po théâtre. Donc toédikaka masi. Donc il faut ozala nano bien éduqué Voilà. pour ça théâtre. Parce que nde balobaka le respect bien ordonné commence par soi-même. Voilà, la charité La bien charité bien ordonnée commence par soi-même. Ah, donc nde toza vraiment boye. Donc théâtre ebakisela nga nanu koyeba kofana na bato. Et puis soki nazalaka na bénéfice ya monene oyo nazwa na théâtre, eyaya soki na obina tangelo, ah, ata na avion, avion emata te, ata na bateau ekoka mpe te. Tunanga so eza nini ya monene makasi. Relation. Ah bon? Okotangela biso barelation nini oyo ozwa mpena, eza mpe lokwa mwa libanga, eh? Barelation nini oyo ozwa bando banda théâtre ti lelo? Mano ata 3. Eh, ya baleki ebele te, baleki ebele. Na ntango banda nzonzenga, yo ozwaka mibali ya poto te? Mpo lelo nzire bafille ya théâtre mingi focus na mibali ya poto. Eh, yaya, biso toyela théâtre mosala, mosala mpenza, mosala mpenza oyo papa José Lumba afandisaka nga, ou bien théâtre ou bien classe, nayelaka ngo mosala. Esalaka yo sikoyo ndenge nini komona lelo oyo baoyo baye na nsima na bino bakomi kofingisa théâtre, bakomi oleka na batélévision, baémission, babebani mpo na mobali oyo akendaki boye, azongisaki boye? Ntango yo ovandaki en tant que ancienne ya théâtre oyo papa avandisaka yo, ozwi risque, batuni yo na théâtre na classe, oponi nobi nyonso mibale, esalaka ndeni komonake baoyo baoya na nsima bino bakomi kofingisa théâtre? Bon, avant na réponse wana, avant na répondre nano, je me souviens encore mon pasteur Charles Mbongo, père son âme, po akufa, malgré église ekontinuaka nango, mais pasteur na biso akufa e na banda théâtre, abi na nga: omoni nzela oponi eza mpe ya bien, po boza baévangéliste, donc on n'a pas droit à l'erreur. Neti nga nde nafandaka bo, nayebaka ke on n'a pas droit à l'erreur, donc il faut yeba eloko nini naye kosala. Alors, oko répondre biso sikoyo, ntango ovandaka otala baoyo baye na nsima bamofingisa théâtre, esalako ndenge? Bon, nga mpenza nde naza boye, nakobeta sifflet na monoko na bango te. Mingimingi tunanga nde oyo yanga, mais ngai na répételi oyo lisusu, nayebi à l'époque soki na otanga, nayebi camarade na nga Bekam Sila Bisalu. Aussi, oui. Ah bon? Oh, napesi SB officiel. Silene, sileze, bafanti ya Sila Bisalu. Wana bacopine. Bambote ebele. Nayebi na ba Yosi Peshanga, bagabriel, baza ebele, ya Omega oyo aza na poto ya Sans Souci, ajoua ya na ngai na film moko, azalaka aveugle na ndao, lati kutu baketi changer couleur. Na président Mimi, oyebi président Mimi? Na olaki soki nayaka moto akala, so oyebi ka président Mimi, onapesi o ventilateur na ngai ndako. Nayoka kombo yango. Natikeli yoka na compte 1, 2 tina 3. Sinon, me dit quelque chose. 1, 2, 3. Soki président Mimi, c'est 2 minutes. Oh. Tobanda obenge président Mimi, donc nde tobanda na bango, bamamisa chama, ba natanga banani baza ebele. Natangi baya nanga mbingi Raisa lisusu, natangi bayaya oyo biso mpe tolanda na mosala oyo totalaka bango nde baojoue, bayali pati, nayebi ke bayelaka mosala, biso mpe tolandi bango, toyeli mpe mosala yango. Nayebisi yo, biso nde tobandaka na toyebi ke on n'a pas droit à l'erreur, donc toyelaka mingimingi mosala na bameta pinga, badomaze, babibi Shisiara, mwana mwindu, badiani Makila, donc baza ebele. Sikoyo, ntango bino boyebaki ke boza na droit à l'erreur te, oprofite mpo opesa comme conseil na baoyo bazosala baerreur mpona kofingisa nkombo ya théâtre oyo bino bozwaki yango comme mosala ya lokumu, bozwaka barisque na bandako na bino, okopesa bango neti conseil nini? Bon, conseil eza kaka bayebaki biso toa baéducatrice na baéducateur ya masse. Elo na koteya baoka yango wana, toéduka nde masse. Ok, voilà, j'espère que ba fille tu as théâtre bolandi, balobi boza ba éducatrice ya masse. Alors, pour respecter musala oyo bino moko pour que batu oyo balandaka bino na télévision ba respecter bino. Alors, maman Sephora na tunaki question moko boye na ebandeli, ba bénéfice nini ozwi na monde ya théâtre? J'espère que outaki kolobela ngai lomona lito, je sais pas si nako répéter yango. Répéter yango. Voilà, obi ozwi ba ozwa ba relation oyo lelo oza fier ya koloba yango na télévision que bénéfice ozwa makasi na oyo ozwa ya motuya na théâtre, ce sont des relations. Alors basouvenir nini ya mabe oyo ozwa na théâtre oyo pene olobakaki ah nyonso kaka mpona kota ye théâtre? Souvenir ya mabe, ah bon, mosala miso ezala barisque nango e nakoloba nini, nakenda théâtre, nabeteli mbula. Bon, bamauvais, bon, wana eza mpenza Nakoloba eza nini? mpenza fort te, eza mpenza fort te ke opoleli mbula, c'est normal motu Naloba akokende mpe église. Nakenda apoleli mbula. tournage, nalai libanda, nakoloba nini, mauvais ngai na ngai mauvais souvenir te na Eza mauvais te. souvenir te na théâtre? Ngai na ngai mauvais souvenir te, mpo ngai azalaka na ngai likambo na motu te. Eloba ata défunt Dadi Likambala, ata na diabolo na monde ya théâtre, nazalaka bien na motu nyonso. Si y a un problème, nalukaka to s'arranger. Et puis baa nabotama nao, nakangisa moto ennemi te. Wana bokotuna ata copine na nga bomwana, Blanche Guerre GB de Jésus. Omoni, tozalaki bana mike na camarade na nga wana, soki toswani, nakeluki epa na bango mpona bondele. Donc baa nabotama ntina koma boye, nano nakangisa moto ennemi te. Moi, j'aime la paix et la tranquillité. Nalingaka nazala kimia na moto nyonso. Donc na monde ya théâtre, nazalaka nanga na problème na motu te. Relation na yo ezalaka ndenge nini na bandeko na yo ya kala ya théâtre wana oyo bobandaka na bango la plupart? Bon, tosola bien. Bon, nga mingimingi nazalaka trop Gambela, po Gambela ndenge eza wana, théâtre moto ebota yango. Mokolo ya théâtre, nakendaka Gambela te. Théâtre, Gambela moto ebota yango, c'est-à-dire? Oui, donc à partir ya théâtre, mwa oyo nazwaka nde ekotisanga na Gambela. Mpona koteka? Mpona koteka. Koteka nini? Nateka or na argent, malgré bayibanga baor nyonso nazalaka nango, bayibanga biloko nyonso. Donc nabandela vie ya zéro, mais Nzambe azosunga moke moke. Tozalaka biso kombati, mais jamais abati. Nga na mwa Bayibaka yango kaka pa bacollègue? Te, bayibanga yango na transport, esi eleka. Donc Ozala nango na kati ya sac? Na sac, bafungolanga sac, babenda coffret mobimba, nayebi te. Donc Oh là là. nazalaka mingi soki mokolo ya tournage te. Wana ezalaka année nini? Mais agambela yaya, mambo wana esalaka nga mpasi. Ah. Nabetoka lisolo lokwa opose nga question, ale nazalaka Non, mais mingi. Natuni question neti baoyo mpe balingaka yo, ntango mosusu baza mpe na besoin bayeba lisolo yango, parce que c'est la télévision. Bien sûr, eza lisolo moko ya pasi, oui, mais ekozala mpe moto mosusu mpe atalaka wana télévision, asepelaka na yo. Yo nde osalisi, bayebi yango. Bayebi bango nyonso. Nasalasala deya bémission. Ah. Bayebi. Bo peut-être moto akomi fan na yo mpona bafilme mosusu okoti likolo. Ya solo, problème te. Bayibanga na 2011, bayibanga na 2011, 2012. Donc ezalaki mpasi, mais nazalaki na choix te. Donc nabanda mpe kaka malembe malembe lisusu. Nayebi ke Nzambe akosunga, po il y a encore de l'espoir pour ceux qui vivent. Voilà, babijoux yango ezala ya bavaleur ya combien? Yaya, moi basérie wana déjà, basérie wana déjà, nazalaki deya na mwa baplus de 10 000 na nga. Donc ezalaki deya mbongo ebele. Plus de 10 000 $, c'est beaucoup d'argent. Donc bamasolo wana mpenza, baya na nga jani, bayebi ya na nga mingimingi na joa aleki na ye, mpo batia yo mpe ozalaka mingi leki ya Delondre, ifo ozalaka Sephora, eh. Voilà, en tout cas eza lisomo ya Delondre bayebi. Mbongo. Nzambe moko ayebi, abengaka nga Sefo Miyaki. Delondre abengaka nga Sefo Miyaki. Donc wana baya na ngai bayebi bamasolo wana nyonso, mais Nzambe ayebi. Malembe malembe kaka tobunda elongo na Yesu Masiya. Esimba. Ça va aller. Voilà, nous sommes en train de continuer. Là, j'ai dit un grand merci à toutes les personnes qui continuent toujours de nous suivre jusqu'à présent. Là, je vois Medika Bambalou qui ça appelle en urgence. Big up à toi, Master Nanga Moko. Malgré mes colonnes, elle donne actif comme moi, façon Nanga, mais nayebi quoi, Master Nanga. Tara, il appelle en urgence. Il y a Boy Basu Wapi. J'ai dit un grand merci aussi à celui qu'on appelle Galileo Persika Télé. Appel d'urgence na yo. Nga mpe nazalaka na appel d'urgence na nga. Ye mpenza so obenge kaka moi neti sikoyo so na mina benge bosukaka ba jipe ye a ye appel en urgence. Ah. Ye ata corona eza urgence eza kaka. Yanga nde sikoyo olobi kaka donc ah soki naleli kalingaka te nalela. Oh. Esenga mpe nalela koloba. Clémence Ngendo. Clémence. Clémence Ngindo. Clémence Ngindo. Boss. Clémence Ngindo boss. Bongo kaka suka kaka wana. Clémence Ngindu boss. Nasuki kaka wana nakangami. Voilà, nous sommes en train de continuer. Maman Sephora, bete biso lisolo olobiki bino bato bobanda nzonzingi ya Les Amis du Théâtre ebanda epai na bino. Oui. Voilà, ebanda epai na bino. Alors lelo oyo na monde ya nzonzingi ya CD ekufaki déjà na ba à part Major Bisadidi ndenge ozoba Les Amis du Théâtre ozwa mpe na ba sélection nini ebele ya nzonzingi? Yaya, ebele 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 ebele. Wana totanga bapièce te, mais totanga bakombo azalaki ba Major Bisadidi. Ayaya, Belgi de Fer, bamajor Bisadidi, Belgi de Fer, bami José Mabilama, yaya bazida ebele. Bajise Esongo, bajise Esongo, Zolozolo, batiti Kalu. Batiti Kalu, ba Alpha Bokole. Zela Jise Mabala, na bana basi kutu bazalaki ebele ebele, nabosani, bamama Angele, bafilme ezalaki nango ebele ebele mpenza ebele. Banzonzingi na bango bakombo bando oyebana yebana. Mama Lulongondo, paix à ton âme, ebele nga na joue ebele ebele. Papa Edo, Papa Edo mpenza, Papa Edo Kaungu nde naoloba boye, Papa Edo ayebi. Voilà. Yebisa biso, na théâtre ya kala na théâtre ya lelo, omona différence nini? En fait, nzonzinga kala na nzonzinga lelo, parce que nzonzinga actuel toza basé sur internet. Nzonzinga kala ezalaki ndenge nini? Mais kana obeta biso lisolo mpo ememela biso na comparaison na nzonzinga kala na nzonzinga internet. Bon, différence yango eza nini? Différence eza kaka wana ezalaka moto akesomba CD, mais oyo eza yango vente en ligne. Eza yango vente en ligne, donc okoti na yo kaka. Alors na paiement? Ekokokana te, yakaleleki bona nakotaka Gambela. Mpona nzonzinga kala. Nakota Gambela, nakota Gambela mpona nzonzinga kala. Oh. Paiement nango ezalaki no ndenge nini? Nzonzinga kala, yaya, Nzambe esunga, Nzambe esunga bandeko na biso ya poto. Yango nayebisaka bino, omoni nga mpenza nde na balukaka bo bomoni nga, tala, bomoni nga nde liboso ya caméra te, mais nazongi nsima, natali rétroviseur, natali rétroviseur mosika touta na bato ya poto. E yaya, bisengo bato ya poto basala biso ya tozalaka baingrats, l'ingratitude est condamnable. Yaya, biso ozalaka nana na kati agence Seri Likina na Rika Sangwa batindi, mais omona mpe onosini mbamba abengi oyaka na kati agence, ozongi lisusu. Code likwa code. Yaya, Raymond Singa atindi, ofandi na okaa wana, Ofandi mpenza boye, omona JP Mvwama, bakolo Londres, mpo ye azalaka na Londres. JP Mvwama abengi yo, oza kaka wana nano osilisi te, omona mpenza ko grande te nango Hortense Mambo, ata toya na biso bandeko, momona ye mpe abengi mpo ya ya na nga nasuki wana te, ofanda mpe bomona Mimi Lutamba Avio abengi. Yaya, donc oza na nga na Western, nayeli code moko, mais naobima na mbongo mosusu ya si code yango ekotianga Gambela mbangu mbangu. Ozango sur place. Yaya, ya osamba te. Sans compter bacode, mais paiement susu ya bacachet na. Oh, yaya, yaya, biso tozalaki na ba ndeko na nga Vie de Loin, basudianta, mon frère. Donc oza na nzonzingi epa Major. Mi José Mabila mabengi yo. Sikoyo moyebisa vérité eza te, obi tosala ndeni. Soki batourne biso epa Mi José Mabilama, tolongo epa Mi José Mabilama, tozwi nga moto ya liboso amayetianga moto eza Sudianta, toye su kote mosusu, donc osangisa-sangisa. Banzonzi. Ayaya, nabosani su producteur na biso ya makasi, Dadi Damien Dimonekeni. Damien Dimonekeni wana basengani na batatu Kalombo. Yaya, nakobanda otangelo bafilme na sala bato mosusu koto nabosani bakombo na bango, bolimbisa nga, bapapa na nga na bamama na nga, boleki ebele. Code likolo ya code. Merci que théâtre lelo. Yaya, nakota gambela mpo na théâtre, nakota gambela mpo na théâtre. Donc nande mpe makambo yango ekóma nango mpo nde eza boye, tokóma kosungana na biso kaka, tokóma kosungana mpo neti Bekami Sila Bisalo abenga, naoyebisaka yaya naoya ti naokende ande na ngai, fona soutenir ye, tokóma kose soutenir bongo. Neti Kevin mpe andenge aza na mwana nga Kevin oyo alingaka mama ne Sephora, abenga, nayebisaka je suis dispo. Donc tokóma kosungana mpona visibilité kaka ozalaka, mais paiement ocompare Nzonzingi na oyo eyaya Nzonzingi okosala mpe une semaine okangi mpe 800. Mais tobeta mpe lisolo yango nano, bayaya kala na monde yango ya théâtre, bosimbi bambongo ebele, me bosala nango mpe eloko te. Ezalaki nini kaka mpo bomona ezoyakayaka kaka yango, bozala na facilité kodépensaka yango koma? Parce que yo moko obetisi ete olobi okendaki na code moko, mais okobima ata na 8 code. Yango nayebisi yo, nga nakota gambela, makambo nyonso ezalaka ya oloba te, oyo eza tele. Nakota gambela na mbongo ya théâtre na nde bayibanga nga. Na biso deya nazalaki deya na pli eya na biso deya plus de 10 000 $. Déjà koteka babijoux fora bafond ebele. Ocomprendre, nayaki deya na plus de 10 000 $. Ata nde nazonga boye, na banda mwa moke moke, nakoma nde mingi baargent, mwa moke moke na bandi mpo bakati nga maboko te. Mais tokocompare eleka nango yanga na mwa Nzambe, tokocompare sikoyo te vente en ligne na nde banda okesomba biso, mpo moto mpenza azokota théâtre osefoka, ata batie na bango na pochette te, batie na bango oyo te, mais moto mpenza théâtre osefoka aza asombi oyo oza. Batie na bango na pochette te. Mais moto aotuna théâtre osefoka aza, oui, masolo wana okotuna badiego Musique na Château Rouge, bayebi yango. Oui, Diego Musique ayebi yango. Moto mpenza okota otuna théâtre un tel aza, oui. Baproducteur na biso mosusu na bosani bakoma na bango, soki eye na otanga po baza ebele na jour wana, ebele ya ebele. Voilà, déjà par là, on comprend directement qu'il n'y a pas comparaison. Non. On ne peut pas comparer théâtre ya kala, nzonzinga kala na nzonzinga ya lelo. Voilà, yango na question na ngai eyaki ke mingi bozwa bambongo moko mpe na théâtre, bosala nango elo te. Mais avec toi, on peut comprendre ke ocréelaki yango activité moko boye, mais ndenge ezala kaka eloko moko boye s'est passé, tout a chamboulé. Donc là, on comprend directement. Donc théâtre ya lelo eza kaka bana baozwa kaka bamiettes, bamiettes kaka, bamiettes kaka, mais batefoka basala. Donc quand nde Bible elobi: "Celui qui ne travaille pas ne mange pas." Voilà. Loko eza mosala na biso, yango tosala yango kaka po eza mosala na biso. Un moment Sephora bungaki ya bandeko komonana lisusu te, c'était dû à quoi? Dû à makambo ekomelaki yo? Bon, makambo ezalaki ebele ebele, et puis eza e mosu omona moto mosusu bozalaka ne mpe bien, masai ne mpe film abengi yo te. Sikoyo bon, Nzambe ye moko ayebi. Donc biloko wana echoka bino basusi wana bakoma bafilme bon nga sikoyo bando bengo te bando salo ndeni omoni nga nga sikoyo problème na ngai yaka yango nini moi koyeba Nzambe ezalaka bien. Bible elobi tokumisa Nzambe na circonstance nyonso, kumisa Nzambe na circonstance nyonso. Nalobaka yango, soki babengi nga te, gloire à Dieu, soki mpe babengi nga, gloire à Dieu. Nga vivaka nanga bongo. Parce qu'on te voyait souvent tant que na contrat na Jean Chibo Chibawa. J'espère que vous allez na contrat, non, na Eco RDC. Te, na Eco RDC tozalaka na contrat te. Bozali na contrat te? Na Eco RDC tosinya contrat te. Ah. Non, nazalaka mpenza elubu ya Sephora. Oh, mon papa Jean Chibo Chibwabwa, respect, boss, mpo nazalaka mpenza, apesanga mpenza, nazalaka na site na ye, apesanga mpenza émission na nga elubu ya Sephora, elekaka mpenza kuna epa papa. Mikolo nde nasali te, avant makambo nasali, soki batourne, soki batourne. Voilà. Mais à part wana ndenge ozalaki kaka na Eco RDC, et puis un moment obungaki, c'est parce que babandaki kobengo lisusu te. Oui. Voilà, yebisa ntango bandaki kobengona te, banda osala ndenge ozali na bato mpe basala bathéâtre, okaki obenga bango mpe alo botianga te, ndenge nini botianga te? Parce que soki batie motu te na théâtre lelo, kombo kimaka de toi, komonaka kombono ezosila kaka boye, baninga baosala bazobenga. Yaya, kombo esila te, mpo Sephora ezaka nga. Omoi ndenge eza bo, yo Grâce nani? Luzolo. Omoi Grâce Luzolo ya lokwa ndeko na nga Ansi Luzolo. Ansi Luzolo aye moko, Grâce Luzolo aza ye moko, unique à son genre. Sephora ezaka nga, donc kombo na ngai esila te. Omoni ata nde nazalaki na omonana te, mais mwana nga keke, mpo nabengaki keke beba mama Kevin, atiengaka mbaa moko, amoni ke balukaka mama na ye. Mpe na bacommentaire, en tout cas. Merci, merci. Sephora okenda wapi? Ya wana nde etindi biso mpe na Exemple ya Télévision. Merci. Na siège na oto ya koluka. Nayebaki ke moma na ngai ekoka nango. Nalobaka, moni, sosa mobali, ata bofuniki evunga, soki ere alelaka ekoki, aolela kaka. Nzambe soki alobaki tano ekoki, ata moto ya mokili akangi, akangi. Vunga, soki ere alelaka ekoki, aolela kaka. Donc eza yango ta Nzambe. Nzambe moko ayebaki moment oponi ezalaki bo, et puis mpo wana ayebaki si na moment oyo mwa momba moke keke, mwana moke na babongo mikolo. Sephora, nasepeli soki omona okala boye, okenda wapi? Naza na ngai. Bakomona oso d'Exemple ya Télévision, oleki mpo oyebisa bango oyo oza nango na motema, osolola na bango. J'espère que bakosepela lisusu makasi. Naza na nga, naza na nga. Donc mosusu moto mosusu akobanga o Sephora mpo na théâtre, non. Ata major, bango nyonso bayebi ke soki naa na tournage, nakendaka gambela te, mpo gambela théâtre moto ebota yango. Honneur na théâtre, respect na théâtre. Donc à part église, ezalaka théâtre. Voilà, mais tomona baoyo bayembi nsima na monde yango bathéâtre, baokoma bafilme, bazokotisa mpe yo mpoza na expérience. Pourquoi ne pas yo moko okoma koproduire biloko na yo, yo moko, po ke lelo oyo image ya Sephora ezala toujours? C'est vrai, kombo ekokima te, mais image ekoki kobosa moto aoba Sephora ajoua film nini, nakomokanisa yo. Donnons le temps au temps. Basalaka likambo te mpo baninga baosala. Omoni moseleke te aleka mpe awenza, bayaka likolo ya presse. Yaya, donnons le temps au temps. Omoni nga nde nazalaka boye, nabengaka vie ezalaka lettre alphabet. Moi so babengi A, nga na nga S, nazela. Donnons le temps au temps, avec le temps. Mpo nde eza boye, moni Bekam ndenge asali site wana, eza yanga na otourne. Bato mosusu mpe biso babenga na otourne. Moni neti mwana na nga keke afandi ye mpenza be mama na ngai, mama na nga mpo azalaka mwana ya na nga diela pe. Donc ma copine, donc ya na nga copine na nga. Omoni nde ezalaka boye, l'amitié n'a pas d'âge. Omoni neti nga ya na nga Mireille, aya na nga bazala camarade na nga, mpo camarade eza nini? Moto ose confiaka na ye, bose partageaka de tout et de rien. Si y a un problème, ye aza un problème, omoi mpenza aexplike oleki na nga, tokosala ndeni nde nazalaka na bameda mukuna, la reine de l'île, ndenge ye moko amibengaka, Meda Mukuna, la reine de l'île. Mpo azala mingi kota baprésident d'homme kuna na Lille kuna. Voilà, toujours continuer, toujours, restez toujours branchés. En tout cas, je vous conjure de vous abonner massivement et puis de partager cette vidéo avec vos proches. En tout cas, bah, tout balingara, Sephora, bo partager vidéo, bo benga, bo koto, bo koto, bo baki, Sephora yo azongi. J'espère que ndo zongi boye. Okotika lisusu te parce que c'est très aimé. Bato bakommente vraiment makasi et surtout bapese dio na yo eyenga Kabongo. Ezalaki dio moko du ouf vraiment. On dirait ti ovanda na ndako bo banda moko babenga nga, ezali mpe so babengi yo na bato moko boye mitukaki eningana nde bozwaki na bango. C'était comment, au fait? Problème ezali mo nde tozalaka boye, biso okoma mpenza na baniveau moko boye, obeti mpenza libaku na esika makili ebimi, moi théâtre ebimi. Donc moi ata nde toza boye. Donc théâtre ekoti na makili, ekoti tellement. Donc ata ozotambola nao, naloba yango mo nde naza boye, nasakanaka na mosala na nga te, mpo bayibaka nga babijoux te, natikala na nga na eloko te, mais natikala na théâtre na nga, natikala na théâtre na nga. Donc yango ekipaka te. Ata likolo ya avion bakotiaka caméra, action, obandi mbala moko. Partout, ata na réabis, action, baomonaka osimbisi, obandi kojouer mbala moko. Donc ah, dio mpenza yeyenga na Mimi Kabongo na Sefo. Banda obule papa Serge oki omikoti nango mpe. Bon. Kisongisongi efuti. Ayaya. Na trop lano olingi oteya bato nini? Bon, mo nde toza boye, toyebika masse, toyebika masse. Donc eza bien te, eza bien te kokenda kocréer batrouble, parce que nde tokendeki wana, soki mpe Gabriel abomai Dela mpe moke, ngai ezalaka mabe. Donc makila Dela mpe ngai bando oganga likolo na biso, eza bien te. Donc kisongisongi eza rôle. Donc rôle nyonso tu tosalaka nde na biso kaka toyebika masse, eza mpo moto asala yango atika. Il y a des gens comme ça, oui, eza mpenza na bato mpenza oyo bazalaka mpenza. Donc atia mpenza rouge à lèvre na ye ndenge Gabriel alobaki na nga, rouge à lèvre, lunette, alati mpe bien. Donc azani kaka wana, alandela bavie ya bato, alandela mpenza. Oh, lupango na nasombi Jean-Pi Masamba jima service, lupango na nasombi Claudine Moyengeli Maboko banque, lupango na nasombi. Ah, donc baza ayepa nani wana, mwasi nani, mikolo akomi na nani, mikolo ndeni. Eza mpenza bongo, bato balandela bavie ya bato depuis bazwi yango mosala. Donc alati ne mpe ya kitoko, ayebi ke so azali kisongisongi na suka mwa cweke, kisongisongi na suka mwa cweke. Voilà, maman Sephora, toti komona bandeko na biso bauti kotika biso awa, elandani, landani, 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 landani. Esalaki yo ndenge nini komona bandeko na yo oyo bozwa mpe na bango? Parce que j'espère bien ozwa mpe temps ya ko, parce que oza moto ya kala, je ne crois pas que ozwa na pululu te. Hey, nakuna foto ya pululu te. Nani foto ya pululu akutu? Wana mama Mindondo te, papa Mondori te, wana bango nyonso tout. Oh. Baliwa na bango esalaki yo ndenge nini, et surtout na le même moment? Bon, c'est vraiment choquant, c'est vraiment choquant. Ezali facile te mpona osurmonte makambo, surtout pas facile. Donc bato balandani pan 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 pan, ce n'était pas facile. Pululu abengaka ntango eza bana na kuna foto mosusu tokanga na, si je me souviens encore, na tournage wana, moto akanga biso bafoto wana ezalaki DiCaprio. Ezalaki na tournage ya JC Mabala, moto akomaki film wana ezalaki ya Fioti Ngoma. Totournaki na Limete. Donc moto akanga biso bafoto wana, foto moko akangai nga na Ansi Luzolo, foto moko akangi nga na Pululu. Tofandi na kiti, Pululu amemi nga. Donc eya facile te, eya facile te. Totikala mpo obosana bango te. Omoni moto lokola ya Solange, azali makasi na conseil. Baexemple biso mpe tolanda ya bango, ya Mundwele ati, oh. Donc tosala film moko boye, toye répétition, après quelques jours bayebisa bino te asalaki crise, aza na hôpital, après quelque temps akufi. Nga na joua trona ya Mundueri, ajoua papa na nga na film ya Nzinzi ya Major Bisadidi, ajoua papa na nga, mama na nga ezalaki Ebakata na film ya New Formule, ajoua mobali na nga. Donc najoua joua na bango. Donc ah, omoni, mais c'est bio business ya mbongo nsusuki tomina. Donc anda osenga bato babima na bandi te, mais ndenge abima na bandi, nayebi te soki mpe journée mobimba mpe elekaka sans mpo otana kani te. Donc topasa ba bon moment ensemble. Taka des fois na voyage, noyeba voyage mo tokendeki na Kabinda, tokende sikoyo, tokomi na Mwanda. E Mwanda ezala vie chère, hein? Mpo tokeyela la chambre 40 dollars, 40 dollars. Ayebisi ti tobozela nake tia bango mavwanga. Akende atia mavwanga ka ndenge abandaka kotia, bape biso chambre moko double ele oyetanda olaya ndenge ya dadi na suka, nga na katikati, Miraisa na coin. Donc ah, nayebi te, hein? Soki nakobosana, nakobosanaka ye mpe te. Donc bana na nga, badati, bajulia, bador wana, bana na nga, tozalazala na biso na bango. Oh, wana bana na nga nde kuna aza biso. Dimanche baozala awa, nazala na Julia na Dati. Banda kala nazala na bango. Soki nazwi ndako, bayaka, tozalaka na bango. Dati kuta abengaka nga camarade. Lelo oyo mpe ye mpe akoti su na monde ya théâtre. Wana mwana biso, tokoencadre, aza mwana biso, tokoencadre ye, a mwana biso, mwana. Donc bana nga mpenza. Voilà, tokomi na mwa réponse moko ya mokie. Soki deya kosunga biso, alekisa biso foto moko boye, otala yango nano, oyebisa biso bokanga yango jour nini, mokolo nini, ezalaki na circonstance nini. Voilà, soki deya kosunga biso, et puis tozongi tout juste après. Ozongo. To eza parlant, ça tokoti, tosali ba biso banani. Grâce, oyebi ke oza mystique, ndenge président Mimi alobaka mystique. 2 minutes na bala duchesse, mwa bandeko na nga, ya na nga Jani Fai Mobutu, Sami Mokili, mon frère Zigora, wa bandeko na nga te, bameta Pinga, Domaze. Yo zwi foto wana wapi? Okotikoti, okoti wapi? Nafouye vie na yo. Omoni foto oyo? Bato baza na banani? Major Bisadidi e Leya e na Sephora na bato mosusu na nsima. Omoni foto, tozalaki na tournage ya Major Bisadidi. Sikoyo film oyo, ah. Yo. Film oyo najoua mpe kaka leki ya de Londres, akufaki. Donc toke sikoyo, toke ekunda ye. Ah. Modèle nalelaka na film oyo, modèle nalelaka sida bilele na film oyo. Okoki koepate. Rappele wa souvenir, eh? Ezalaki titre nini? Oyebi koya danger, betabeta nani, titre ekoya. Mais nayebisi yo kaka na jou eza film ya Major Bisadidi, najouaki leki ya Delon. Ya année nini? Mpo bwana ba jeune na film yango. Eh. Namoni bwana Mama bio. Mwe film tojoua mpe na baprésident Caleb, bandeko na nga Alain Zabana, ba Alain Mabana. Alain Mabana. Mabana. Oui, Alain Mabana. Papa Alain Mabana. Bamama Linga, biso film mpe tojoua yango na po mingimingi biso ezalaki trop Kimbangu, eh. Tojoua yango na Kimbangu. Sikoyo épisode oyo tokenda kotourne yango omoi na Fikini, moi na Fikini, kote baposaka, kote batiaka bapierre tombale wana, tokende kuna po esa Na Lemba wana. Ah, na foire, po esala biso mpe ya cimetière. Ah, ozongo wapi? Voilà. En tout cas, j'ai aimé, j'ai aimé. Photo mosusu. Voilà, ceux de kosunga biso te, biso photo mosusu, et moi je me retrouve tout juste après. C'est pas vrai. Eh, te mwano okenda basaka basurprise ya boye te. Wana Sephora na Ansi Luzolo. Omoi na kalanda nda okanga suki, e bomoi mosika touta, mosika touta na bandeko na nga do ya leo nalobi te, bandeko na nga kala kala vraiment neti. Eza mokolo nini mpe na circonstance nini? Na matanga Pololo ere namoni Ansi Luzolo akoti, la duchesse akoti, donc nayokai mpasi moko, na telemi, nayambi bango, donc nakanisi makambo ebele. Donc photo oyo ezalaki na tournage, ezalaki na tournage. Oh. Photo mpe na tournage et puis totourna na Pululu. Oui, photo monaka ngai na Pululu eza yango wana na album na ngai, na koolakisa mpe tokanga na Pululu. Ale ayekanga ngai lisusu na Hans, moto akanga biso bafoto wana DiCaprio. Ah. En tout cas formidable, beta beta, j'ai aimé. Oh. Voilà, donc on continue toujours na lokuta biso, tokie na photo suka pour que tochite. Voilà, bakomi na biso déjà ke tokomi kokoma vers la fin ya émission na biso. Toleka na photo mosusu soki de cameraman nango aki osunga ngai, et puis moi je vous retrouve tout juste après mpona minute na biso. Voilà, c'est parti. En bon ou président Elombe. Ah, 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 te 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 te, oh. Dis-moi un peu, yo ozwi bafoto wapi? C'est ça mon travail. Makambo oyo. Naluka na fouiller makambo, nayeba makambo nini nasolola na ye. C'est ça mon travail. Eh. Mais respect mon président. Oyo tozalaki na émission, si je me souviens encore, ezalaki na Matonge, na Matonge kota Oshwe, nazobosana nkombo ya na Picasso, si je me trompe pas, na Picasso. Tozalaki wana na nakutaki baprésident Elombe na kati, nde tokangi photo na ah. Ah. Voilà, ezalaki opesi déjà badetail nyonso to mpona photo. Voilà, tokoma na biso na suka ya émission na biso. J'espère que nati très à l'aise. Trop même. Yeki na kamwisi yo na bafoto na bimiseli. Yaya, donc osurprendre nga. Voilà, c'était la rubrique na biso ya Parlons-en. En tout cas, biso toya na ba. Oui, quoi danger. La surprise ya lelo, to bimiselo ba photo no ya. En tout cas, na CPI na on amoni si yo toya osala so émission mosusu na gambela mpo yo oza danger. Namoni ka funa ya. Oh. Namoni mpe wana tozomona to yo ozwa télé réalité. Problème te. Voilà, natuna question suka. Okotengela biso, tengela biso ata mwa 3 na génération oyo, bato nini oyo soki otala basepelisaka o? Eh, baza ebele. Fille comme garçon. Ebele makasi. Bon, ebele wana. Na biso ou bien na na génération oyo ye nsima na bino, génération internet surtout. Eh, baza ebele. Voilà, s'il faudrait remercier moto moko na théâtre oyo mpendaki lelo oza soko ovandi omitali olobi te merci motu boye, à part Nzambe. Mon papa. Siatula Jean Kidomo, motema mama Jetou Anna Siatula. Sans oublier papa na nga mpe Meteo Nyamasolo. Amaitianga avion, eh. Abosana nga te, nakende mpe Pont Noir. Tokende Braza, Pont Noir, tokende osala publicité ya flat ya Jean Didier Elongo. Donc tokenda mpenza kuna kosala publicité ya flat ya papa Jean Didier Elongo, ntina Pont Noir, na mata mpenza avion. Donc, papa Météo. Wana eza bato oyo remercie na théâtre. Alors na théâtre bando banda na ashoka yo po tokomoki très rapidement. Koshoke enga moto ashoka ndenge te na théâtre te, nga na bandeko. Yo mpo shoka motu te. Nga mpe nashoka na nga motu te. Nayebi yo, nga azalaka na nga maa bibondela. Na vie ya tozalaka bien, na maa vie ya tozalaka bien, na momi ye babengaka Suzi Bantu, na maa Theresia, na Gabriel, hein? Na Bekami, na ndeko na ngai Peshanga, na Bellevie, na bato enga azalaka na nga bien, na bato nyonso bien. Moi, j'aime la paix et la tranquillité. Na Serge tozalaka bien, na Eyenga tozalaka bien, bango nyonso tozalaka bien. Voilà, avec tout le monde ozalaka na nga azalaka na nga problème na mutu te. Voilà, c'était un plaisir ya koyamba yo na Exemple Télévision. Alors, mot ya suka na mpona émission na biso ya lelo, parce que toko ba mot de la fin vite et mot de la fin na mpona émission na biso ya lelo. Et puis quelques mots na bato nyonso tout, mot gentil surtout na bato nyonso tout oyo balandi en Exemple Télévision et quelques dédicaces pour passer numéro ya téléphone. Bon, nabandi nao na numéro ya téléphone. Soki olingi ozwa Sephora, eza +243 9 98 29 59 65, +243 9 98 29 59 65, numéro ya Sephora yango wana. Quelques dédicaces. Nasepeli na Exemple TV. Exemple. Ii, Exemple TV, bopesa mpenza exemple mpo makambo ngai namoni beta be namoni bafoto na ngai ya ntango nabandaka na baoyo ya ngai ya badeda. Donc Exemple TV, nasepeli ndenge boye elanda nga ti na ndako nafanda awa. Nasepeli, nayebi eza ngo mbala liboso me ya suka te. Nzambe apambola babone nyonso ya Exemple TV. Nayebi ke bobakisama liso ebele ebele. Soki bato baosala likambo ya bien, il faut koapprécier bango. Donc nabokeli bino bafleur. Quand Bible elobi: "Tout travail procure de l'abondance." Bokende de l'avant au nom de Jésus Christ. Nafandisi chaîne oyo ya Exemple TV na libango eza Yesu Masiya oyo akoleka na nzela ya bino illégalement. Libango eza Yesu Masiya efina ye liboso ya Exemple TV, lumière na nsima na bino, protection, bonheur na grâce ya compagnie. Nakokata boye te, mwa dédicace te yaya. Te, surtout na bato nyonso to bazongisi image na yo na RDC, comédien congolais. Bato nyonso bolingaka nga, bato nyonso, donc fan na Sephora nyonso, donc ata natangi nkombo te, mais bafani nyonso ya Sephora ya monde entier, je vous love, je vous love au nom de Jésus. Liboso na bino lumière, na nsima na bino protection. Mami Basola, mama na Daniela, Yves Ley, Gisèle Ley, Freddy Ley. Ah, napesi isu mbote na JC Manzenza, sans oublier bayeres oyo aleki babayeres nyonso ya mokili. Ya yo soki azalaka mabe, yanga aza bien bien bien. Marie José, mama Marie José Manzenza, mokonzi ya bamama. Sans oublier mama Rivango, mama Rivango Diker, nzoto eboya mbindo, mama na ngai, mama na Irène. Sans oublier bato nyonso tu oyo balingaka nga: Rolin Mangala, Hortensi Mambo, Blandine Ngiba, sans oublier Sylvie Yanga et Pati Mokango, la belle de belle, mwana nga pemba sans tache. Sans oublier, ah, nga na bakisaka. Action. Na bato nyonso oyo bolingaka nga, Nadine Zwia, Blanche Diere, kamai na nga bomwana ye, Jeune Chikeva, Erli Chikeva, Fredi Chikeva. Janine Chikeva, famille Chikeva mobimba sans oubli. Action. Mimi Chikeva, ya na nga banda obeta nga bigogo banda bomwana ya na kola ti. Obeta nga soutien. Ok, oh, Mimi Chikevo na yo kaka nde. Eh ouais, ya na nga. Ya na nga penza. Voilà, un grand merci à tous les abonnés de l'Exemple Télévision. En tout cas, merci beaucoup d'avoir suivi cette émission avec beaucoup d'attention. C'était moi votre Exemple TV eboti zéro bêtise TV. Fidèle amis internautes, ba maman, ba papa, ba tantine, ba yaya, ba rezi baza, monsieur le journaliste na bino na ye lisusu. Quand ndenge bopesa biso confiance na exemple télévision, bopesa biso lisusu confiance na zéro bêtise TV. Est-ce que boyoka nga bien? Zéro bêtise TV. Zéro ya chiffre zéro te mais zéro ya lettre. Obeti Z E R O espace bêtise TV. Omona ba news, ba actualité ya solo ya sur. Oyo ezanga bêtise parce que biso kuna bêtise eza te. Bokuta théâtre, musique, cinéma, nyonso ba émission ya bien, ya politique, ya chronique musicale, ya chronique sportive. Alors bo s'abonner massivement. Yo moto boya bêtise, yo moto boya anti-valeur, yo moto boya mbindo, yo moto boya ba titre ya lokuta, yo moto boya bêtise. Alors place ya malonga yo s'abonner eza un exemple télévision. Zéro bêtise de télévision eza wana pona bino. Papa, mama, yaya, ndeko, tata, mwasi. Yo moto okotala ngai olingaka Barezi Baza, opesa ye confiance na exemple ya télévision. Alors toyeli bino zéro bêtise TV. Oboya bêtise, oboya antivaleur, oboya eloko ya mabe na matoi, tofongoleli yo porte. Zéro bêtise TV, zéro bêtise télévision. Okoti YouTube, obeti zéro bêtise TV. Zéro ya chiffre te, zéro ya lettre. Ba surprise ya kafu ya kafu ya kafu. Barezi Baza, tomoni confiance bopesi biso na exemple télévision, yango toyeli bino zéro bêtise télévision. Tomona on a zéro bêtise de télévision. Alors tosali yango mpona bino kaka. Le bien ya kosala eza place oyo bakomaka s'abonner. So okoti na YouTube, obeti zéro bêtise TV, omona ebima wana place wana bakomi na rouge s'abonner, oclique kaka wana, omona notification moko eza mopanzi, mwa cloche moko boye wana, pa ofini onotifie, ekosala bien. Zéro bêtise TV, bamama ye, bamama ye, zéro bêtise télévision, mwana na bino, bamama mpenaka naka mwana na bino. Alors bamama, bopanza message oyo, bobenga, bobenga, bobenga batantine, bayaya, bandeko, bavoisin, bosopana ebele na zéro bêtise TV, zéro bêtise télévision. Bosabonner massivement na zéro bêtise télévision, veut dire que abonnez-vous massivement na zéro bêtise TV. Bamama ye, ah, bamama, mwana na bino yeyo Barezi Baza. Confiance oyo bopesaka na exemple ya télévision, bopesa yango mpe na zéro bêtise TV. Bozwa théâtre ya kafu oyo ezanga bêtise. Théâtre papa, mama, bana bokotala yango en famille. Émission papa, mama, bana bokotala yango en famille. Zéro bêtise TV, ZB Télévision, zéro bêtise TV. Ah, chaîne ya malamu ezanga bêtise. Buzoba kuna eza te. So buzoba ezali, nayebi te quoi. Euta wapi? Mponga moko Barezi Baza, monsieur le journaliste, moto ayebi déontologie ya mosala oyo, moto afanda na banc ya classe, to na bongo mpe kaboche mpe bongo eza. Zéro bêtise TV, toyeli bino. Abonnez-vous massivement, massivement, abusivement même. Bo abuser to ya abonnement na zéro bêtise télévision. Yo moto ozalaka na exemple ya télévision, yaka noka mbangu na zéro bêtise TV po rater te. Hey, zéro bêtise TV, exemple TV boti zéro bêtise télévision. Alors bo s'abonner, bo s'abonner massivement, bopesanga confiance kaka nde bopesanga, nasalelaka bino mosala ya kitoko. Kuna bozwa théâtre, musique, bagag, bozwa bafilm ya solo oyo ezanga bêtise, bémission ezanga bêtise, batélé réalité kitoko. Et puis nabombelo moko naobimisa na 2020, rubrique na nga bamama ye, rubrique na nga bamama ye, bamama ye oyo mpena bolinga nga kua, oyo bolinga nga kua, nga na ndenge nga kua Barezi Baza. Exemple TV eboti zéro bêtise télévision. Alors s'abonner kaka, okoti na YouTube, obeti zéro bêtise TV, omona place bakomaka en rouge s'abonner, oclique na wana, omona cloche eza lokola ngonga, ofini wana, notification nyonso, bémission nyonso ebanda okota, bagag oyo, bathéâtre, tout oyo ebanda okota kuna pour que bozala branché. Ngai ake na ngai ti nakimi mbangu, nake kosabonner te, nazongi, nakimi te, nazongi. Obosani nkombo Zero Betise TV. Nake mbangu sikoyo osabone. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais, Barizi Baza, Exemple de télévision, tout ça, les fondations Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza, eza wana pona koaider, pona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin banda kocontribuer pas ata 100 fois, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka, to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Barezi, pourquoi pas 100 francs onga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda osala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo alobi ke Barezi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Mbote, oyo eza Brand Cosmetic UK, oyo eza produit ya nzoto elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosala. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonne. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.